temps de plonger dans l'irritation perpétuelle contre ce méchant est révolu. Car plus jamais, nous n'accepterons que des personnes sans aucune qualification assument des fonctions ni au sommet de l'État, encore moins à la tête des entreprises publiques. Leo kumoishi yetu imekuwa kitu kiasipo mwenyewe, mtu wote anakuya kubeba kazi ya mambo vivre iranyove. Mungu saidia Kongo twende mbele. Kongo saluons avec la dernière énergie la venue de la Troisième République tant attendue et dont plus de 5 millions de Congolais ont payé au prix fort de leur vie. Marquons nos pas sous les traces de l'histoire. Posons des actes qui serviront d'exemple aux générations futures. Le Congo au Congolais. Effectivement, Congo au Congolais, bama batata bande kobalandi ya Congo bololo. Talabisora to yelu susu en tout cas na pokonela. Ya solo penda lelo ezali ya solo penda mokolo mwa misato ya mposo. Mokolo mwa zomi sanza asambo mobu ya koto mibale na zomi na libwa. Bongo to komi solo penda na ngonga zomi na mwambi na miniti tukumitano na misato yengi koloba ete ngonga ya motoba na miniti tukumitano na misato ya sima ya nzanga. Bayenge bambote pe balosako na bino banso ezali wa bino mbuta bopere bobala elingi koloba malamu koloba. Alors, bama batata bandeko bana lisanga timati balandi ya Congo bololo toye tokoka kosola. Lelo tokosola nini? Ya solo pena tuka tokosola mwa basije mwa mibale misato. Alors, bongo tokoya ko kabwana na bino mwa tata bandeko. Ya liboso en tout cas, oui, ya solo pena tuka ba Congo dieto esupani lokola mbula en tout cas mwa tata bandeko. Il a fallu suko koluka ko choisir oyo wapi toko ki solo pena tuka ko tia likolo na mesa. Pona ete to kabwana bino baimboka. Alors na yango liboso ke toko akokoma kuna mawa tata bandeko bana lisanga antimanti toko banda nano en tout cas bama tata bandeko na moi introduction na biso ezali ne bama tata bandeko omoni awa nga na uti komi présenter wabino mbuta bopere bobala o ezali na lokota ya bakoko ya biso bangombe. Moto ebiki ngombe, hein, ako comprendre que c'est cela veut dire bopere bobala. Alors bangombe bazali banani? Ezali libota ya bangombe. Ezali libota na biso bobengi tribi. Alors parce que la République fédérale du Congo ezali composée par des tribus. Ezali composée par mabota. Soko zali pa na kati ya mabota ya o ezali kosala la République fédérale du Congo te, alors ozana omo paya bima kende. Bima kende. Bama tata bandeko. Alors na yango mwana nyonso tu o azali ko appartenir na République fédérale du Congo et que tout kana ye songolo pakala esengela lata kombo oyo ya etuka na ye bama tata bandeko. Tout se comprendre ce qu'on a malade. Alors, on a un moment, tata bandeko biso nyonso tout na kat na mokilo yo. On a été occupé, colonisé de gauche à droite, bama tata bandeko. Tout est bien malade. Alors, on nous a imposé bano ya bapaya, bakombo ya bapaya. Tout est bien malade. Mais tango ba imboka bakango la manka bama tata bandeko. Eloko ya liboso oyo baimboka bakangola makaba sala kezali nini? Parce que bapaya baye, ba BBC, bokoko na bino, ba BBC, boyambi na bino, ba BBC mangoma mabino, ba BBC bokoko na bino, ba BBC mboka na bino, ba BBC
Donc nyonso tout oyo eza na kati na mboka na bino bamemi oyo ya bango baye koimpose bino yango. Mais loko ya liboso basalaka ezali nini? Kolongola biloko wana nyonso tu oyo bapaya bayaki kobebisa. Tata bandeko, eloko ya liboso bayimboka basalaka. Parce que mopaya ntango ayaka na lokota na ye po adomine bino, aye na histoire na ye po akoka kodomine bino, aye na bonzambe na ye po akoka kodomine bino na yango. Alors ntango bapaya wana bakendaka, eloko ya liboso ezali kozongisa maye oyo bapaya bayaki kobebisa. Ya liboso bonzambe na bino, ya mibale lokota na bino, bokoko na bino, makambo na bino. Parce que ntango bapaya bayaka baye kotonga ba ville na bango na kati na mboka na bino, ba baptize ba ville na mboka na bino na bakombo ya bango. Bomonaki na ntango ya kala baza kobenga solo pena tuka Kinshasa oyo ezali mpumbu oyo ezali mabele ya bakongo, baza kobenga yango donc Léopoldville. Léopold donc ville na ye mpumbu. Bama tata bando. Balongoli kuna bakomi kuna na boyom na Équateur batie Coquelatville. Bakomi kuna na boyom bakomi si yango Stanleyville. Bama tata bando ko bana lisanga atumati. Boyebi partout baleki na balumbashi na banini na kukotanga isusu nyonso te awa parce que ngonga ezali moke. Mais loko ya liboso tango bayimboka ba récupérer mboka na bango ezali kolongola bakombo wana. Kozongisa bakombo oyo ya bakoko na biso ya tata bando. Biso nyonso tu meme ngayo naza kosuka na bino na pokwa lero nalataki bakombo wana bapaya. Baparent na nga bapesaki nga bakombo wana bapaya. Mais tango mwanda, c'est-à-dire l'esprit ya tata nzambe, elimu ya tata nzambe ezali na kati na ngai pe na kati ya moto nyonso tu, parce que moto nyonso tu azali na étincelle ya tata nzambe ya pongutu lelo. L'étincelle, elimu, mwanda oyo ezali kotambwisa solo pena nzoto na wa mama tata bandeko, ezali elimu ya tata nzambe. Tango yango ekomi koloba, parce que ya bino elobi nano te po ezolala pongi, mais tango ekobanda koloba, la première des choses oyo elobaka na yo longola kombo na bapaya. Alors j'étais obligé ya kolongola kombo ya bapaya, ya kolata kombo ya elimo na ngai oyo eyebisi ngai ke na mibengama na yango. Bama tata bandeko bana esanga atumati. Donc kombo ya elimo bopele bobala tengi koloba malamu koloba na lati kombo ya bakoko ya lokota ya libota na ngai etuka na ngai. Alors bama batata bandeko bana lisanga atumati, le grand maître Fumu Manda Nsemi na moni na Congo de to aza ko se plaindre si yango. Soyez quand même poli, au moins quand même poli envers votre frère de race, même si vous partagez même mécanicité, parce que vous êtes encore les aliénés mentaux. Vous allez encore aliéner les nègres. Vous êtes encore des nègres. Respectez au moins quand même sa personne. Abi bien que abotami na tango ya colonisation, bien sûr. Alors bato surtout bazaki na époque ya colonisation, bapesaki bango bakombo ya bapaya, bakombo ya bakolon. Papa ya boti apesaki ekombo wana na kombo ya Zakari, apesaki ekombo wana. À un certain âge pona kosala mission na ye, alors donc il a fallu sikoyo alongola kombo ya bapaya, alata kombo ya elimo na ye. Elimu na ye lobi kombo na yo ne Mwanda Nsemi. Alors kombo ya bapaya longoli alati kombo elimu na ye oyo yebisi ye ke kombo na yo ne Mwanda Nsemi. Alors kombo ya ne Mwanda Nsemi, Mwanda oyo ezali na Kikongo elingi koloba elimo, Semi oyo elingi koloba kokela.
Alors, respectez au moins quand même son nom. Quelqu'un qui se présente, aïe ko se présenter par la bino que kombo nangai ne mwanda ensemi. Yé moko a se présenter, mais benga na kombo oya se présenter na yango a se présenter yango na yo. To ça yango quand même. Ezali to koloba te nga na ko benga ne mwanda ensemi te nga na ko benga Zakari. Mais yé alobi ke no kombo ya Zakari ezali kombo ya ba colon, ya ba colonialiste. Mais toza isusu colonisé te. Pourquoi na koyi ko benga na kombo ya ba colon? Pona ni olingo tika ngai kaka na kombo ya colonisation. Mais respectez quand même au moins moto soki alobi na yo likambo oto sandenge oyo ye ayebisi yo eza personne na ye. Mais soki ozo ko respecter yango te, cela veut dire que oza ko blesser ye. Vous êtes en train de les blesser. C'est comme moi je vous dis que moi, je m'appelle Bopere Bobala. Oui obi te, il faut ngana bengo kana ba kombo ya kalawana oyo tata na mama pesa ka ya kala ya ba colon. Mais soki obenga ngana ngo ça veut dire que oza ko insulter ngai. Parce que mwanda eza na kati na ngai elingi yango te, eboyi yango. Na lingi nazala colonisé te, na zenga un homme colonisé te, na lingi nazala un nègre te. Mais yo lingo zong sa ngai nazala un homme colonisé, nazala un nègre. Ça veut dire que oza ko provoquer ngai. Tokosuka no bitumba. Parce que tu ne veux pas me respecter. Quelqu'un qui se respecte doit nécessairement respecter les autres. Et comment on peut respecter les autres? Tango moto wana alobi noya se présenter pa na yo ke ngai komo na nga songolo, respectez au moins quand même komo na yoana. Ezate parce que yo zo lata komo wana bapaya. Po ozanga na osoni, ozanga na obo moto, ozanga na kizengi, ozanga na bolole, ozanga na colonisé. Ayo lingi bato yon surtout bazala kizengi lokola yo. Oza kizengi parce que oza kizengi yo motozo lata kombo bapaya oza kizengi. Parce que elimo na kati na yo mwanda l'intéresseur ya tata nzambe ya pongi tolendo o eza na kati no elobi nanu na yo tezo lala pongi ya ba bébé. Le jour où ekoloba ndo kolamuka okoki mambango koloba pona nini nga na banda kolata kombo bapaya. Et tant qu'on va dire que va bien comment on va dire sepela nango okosilika lisusu ko ozwa ba mbeli to mundo ko landa moto aza bien wana ba kombo na papa. Hein? Ba tata bande ko bana isanga tomate. Et la plupart de ces gens-là, de ces cafards, de ces tonneaux vides. Boy bisanga ki non ozo ko finga, hein? Mais dit ba finga ba bolole. Ba tata bande. Pourquoi mokonzi ya Bayuda Yesu Masia na obi mokonzi ya Bangala te? Ba mokonzi ya Baluba te na obi mokonzi ya Bakongo te. Na obi mokonzi ya Bayuda. Afinga ba pharisiens de race de vipères. Qu'est-ce que cela veut dire race de vipères? C'est une forte injure, non? Parce que ezali bato yo ba comprendre kana bango makambo te, ba aliéné mental, alors esengeli ba insulter bango. Batindela bango énergie négative pour na été bakoka kolamuka mama tata bana mutayebi sibino que non moi je m'appelle Nemwanda Nsemi yo zo ko kende et la plupart sont des journalistes obenga na kombo ya Zakari ça dit oza ko insulter vous êtes en train de l'insulter et ceux qui suivent Nemwanda Nsemi il faut pas accepter ça. Les Bakongo bazali ya kolamuka. Oyo bazako se retrouver dans les mandats étant un leader incontesté, incontestable. Bakozano d'accord. Il faut s'en prendre na yo. Alors à ce moment-là, nana provoqué. C'est vous qui avez provoqué à cause de votre ignorance, à cause de bibozengi na yo. Pour lingi ko comprendre makambote. Vous ko comprendre te. Vous en respecté, il y a un frère de la race. Vous en respecté. Vous en respect, maman tatabando. Voilà un peu, maman tatabando kobana isanga timati. Je suis vraiment très désolé. Na comportement à nègre dans la République démocratique du Congo à tatabando. Hein? Ils ne comprennent rien. Tala ba tata mo bimba. Ba lui que batangi ba classe ya minene, batangi ba université,
ba université ya tufi ba mawa tata bandeko bana isanga timati okomona aza komibenga na kombo ya Sylvain André na kombo ya Pascal na kombo ya Philippe na kombo ya Timothée na kombo ya Israël sans soni ba nègre bakomisa bango bakoni na bapaya mama tata bandeko baza isusu ata na soni te yo moto mobima na kati ya mboka na yo komibenga na kombo ya bapaya bokende kotala na baeglise na baesika baplace publique na biso baza kobaptize yango na kombo ya bapaya. Mais venez ici en Allemagne, allez en Angleterre et allez en Belgique bokokuta te baplace publique na bango bati yango na bakombo ya bino banègre. Quand est-ce que vous allez comprendre ça? Quand est-ce que vous avez se levé pour dire non au nom étranger na baville na biso na banzira na biso? Hein? Et tous ces gens qui incarnent la sauvagerie wana ezali mosengo mbongo des foutards comme ça qui nous n'avons pas besoin de na Congo ya sika ba mama batata bandeko bana lisanga timati des foutards mokolo o bato bakolamuka lokola biso na kati na Congo bololo. Vous allez voir comment est-ce mbongo wana ekoya na kati ya mboka wana. Hein? Et tant tozolo baboye moto akolanda Congo bololo awa boye oyo azali christianisé ya koyoka mabe. Oh non, d'accord, nakolanda moto wana te non, akoloba boye te. Et pourtant bazo défendre ye honneur na ye personnalité na ye mais azo boya. C'est vraiment pitié. Voilà un peu. Et si on a le moi 7 mois mouké. Na ici qu'on a maman tata bande ko balande ya Congo bololo. Alors tous les canaux na Congo dieto. Ba Congo dieto esopani ya solo ebele et enseigner biso ngape na tangi na ngo nyonso te kasi na tangi quand même quelques-uns. Hein? Je crois que ça quand même féminin, un masculin. Je n'ai ça quand même féminin. So les féminin, bon excusez ngai, bon corriger ngai, maman tata bande ko bana isanga. Na lobinde na lokota bapaya. Hein? Kasi on a toujours indépendance, mais kuna okomona bato baza ko yimba hymne national na kombo na lokota bapaya, baza ko loba na parlement na lokota bapaya. Hein? Baza koya koloba na kati na media na bango na lokota bapaya. Wana nde babi moto amayele ye wana. Hein? Ngai bato wana yo surtout baya koloba na media na lokota bapaya. Mama tata bandeko na benga bango ba bizengi. Donc des tonneaux vides. Donc ezali bato oyo baza ibuku tulu. Baza bato baza na bomoto te. Mama tata bandeko na mboka na yo. Ça m'a trop. Ça m'a mis. Alors voilà, bama tata bandeko bana lisanga timati. Na zanzwa na kekuna na kati ya bulletin d'information ya bundu dia Congo bundu dia mayala pona kozwa Congo dieto moko toti yango likolo na mesa. Na yango bama tata bandeko parce que na jui ba message ebele de gauche à droite. Oh non, mutebopelo za kosala Congo bololote et pourtant ba Congo dieto ebimi wana osala Congo bololote Congo dieto oyo bakomeli mbutafula matingu tomoni osali yango te esengeli omelisa biso pe Congo bololo sur Congo dieto ya mbutafula matingu. Oh, nazozwa message mais naza ko réagir te ba tata bana. Eloko na koyebisa bandeko ezali cela veut dire que awa na kati na Congo bololo censure ezalaka te. Censure eza te. Congo dieto nyonso tu ekoya tokomona yango écrit par les grands maîtres Fumana Sembi tokotanga yango awa na kati na Congo bololo. Olinga na yo te tokotanga awa censure eza te. Mais koloba ke non nga naza kotanga te en tout cas wana eza penza mama tata bandeko kobuka lokuta. Kobuka lokuta. Alors tolingi donc bandeko babuka lokuta ndenge wana te. Alors problème ezali cela veut dire que omoni Congo bololo Congo dieto oyo ya mbutafula matingo oyo yaki
nakendaki koconsulte les bulletins d'information ya bundu dia Congo bundu dia mayala oyo ezali kotambwisama solo mpena atuka na Mbutatu Mamase namoni yango te. Mais alors ebandi deja kocircule sans que ezala publié par Ntu Mamase oyo azali chargé ya bulletin d'information ya bundu dia Congo bundu dia mayala. Bo violer la loi. Nga na kokenda kozwa Congo dieto oyo eza kocircule na ba internet te sans que bima solo mpena en tout cas na bulletin d'information ya bundu dia Congo bundu dia mayala dirigé par Ntu Mamase. Parce que ezali authentique te, il faut ezala authentique avant que ezala authentique, il faut ezala publier kuna. Parce que c'est là où il y a donc l'information fiable, il y a bundu dia Congo bundu dia mayala. Siko bino bozo tambwisa yango sans que ba publier yango, ce qui fait que bino bozali bato o bobukaka mibeko. Siko ndenge ba publier yango partout Mamase na bulletin d'information ya bundu dia Congo bundu dia mayala, sikoyo ngai nakoya kotia yango na mesa au plaisir ya balandi ya Congo bololo. Avant d'accuser quelque chose, il faut d'abord vérifier. Tuna ndenge nini oza ko publier osali Congo bololo ya Congo dieto oyo songolo pakala te. Alors on a kopesa yo explication. Pama tata bandeko bana lisanga tumati. Toi na parti pris à te. Ah ouais, tozali l'indépendance. Congo dieto mosusu oyo ebimaki ya oyo le grand maître a publiaki concernant bandeko na biso ya Kivu ba céder une partie à territoire ya bango et pas ya Rwanda parce que Rwanda ezali un petit pays na densité à population ebele. Alors le Rwanda bazali ya race noire. Alors lokola biso tozali na mabele ebele et donc toza ko utiliser yango te esengeli topesa une partie na bango. Ngalobi na kotanga Congo dieto wana te jusqu'à ce que nazwa donc un représentant à bundu dia mayala pour teto kwa kosala débat sur Congo dieto wana. Mais jusque là tozwi mon côté à bundu dia mayala pour to kwa kosala débat sur Congo dieto wana. Parce que ngana taki ngalobi non na situation toza nango ya mboka tokoki ko accepter te ke ba tuti la coalition tuti o tozo benga mi kombo so egare baya kozwa mabele ya race bantu par ruse au nom ya quoi au nom ya bango bazali na territoire muke na densité ya population ebele toko accepter yango te par ruse. Il faut en avoir un consensus. Le Rwanda n'est pas le seul pays entouré par le grand pays. Mboka loko la Suisse c'est un petit pays. La densité à population est belle. Ils sont entourés par des grands pays loko l'Allemagne, la France et l'Italie. Et la Suisse n'a jamais envié il y a kozwa une partie à territoire ya ba allemand ni ya ba français ni ya ba italien, mais il y a un petit pays entouré par des grands pays. Et la Suisse ne sponsorise pas le terrorisme na kati ya Allemagne ou bien na kati ya France na kati ya Italie pour installer à déverser population na ye na une partie ya Allemagne ou bien na une partie ya France ou bien na une partie ya Allemagne ya Italie pour na nini na conquérir un territoire d'autrui par la force, par la ruse. Et ce que fait Kagame, ce criminel terroriste en Afrique centrale, est inadmissible. Togo kondima yango te. Yango wana na bengaki bandeko na biso. Il y a bundu na mayala tout ça la débat là-dessus, mais personne n'a répondu. Dans le débat, ils ont peur toujours à Congo bololo.
Bama tata bandeko. Ils ont peur ya Congo bololo. Hein? Combien de fois na benga mbuta site son zone awa na Congo bololo, il a toujours fui. Il a toujours fui Congo bololo. Hein? Parce que c'est ici qu'on dit la vérité. Ceux qui ont le courage à passer dans Congo bololo, parce qu'ils ont quand même la vérité. Il faut autant la vérité pour y affronter la vérité. Voilà, bama tata bandeko bana lisanga timandi. On est zalaki. Moi, kopara fait moi muke nini réaction ya bandeko na biso, critique ya bandeko na biso basalaki. Tokenda na Congo dieto bama tata bandeko oyo le grand maître Fumanda Sembe akomeli Fula Matingo, le secrétaire général à Bundu Mayala. À maître Fula Matingo, le secrétaire général du parti politique Bundu Mayala, maître Fula Matingo, cela fait plus de 30 années depuis que je travaille avec toi dans l'accomplissement de la mission mondiale que les ancêtres divinisés des Congo Diantotila, des Congo Diantotila m'ont confié. Depuis 1969, l'année de la mort d'Mbuta Kasavubu, le leader charismatique du peuple Congo, dont j'ai été choisi par les grands esprits de Congo Diantotila pour remplir la fonction qui était la sienne. Le grand maître Fumanda Sembe alobi a s'adressé et pas à Mbuta Fula Matingo, à la kisi endengeni basala ki na ye pendant 30 années mobimba, hein, bama tata bandeko, hein, pona ete bako kasoro penda ko kenda sanga moko et longo moko na mosala oyo, en tout cas ba koko na biso oyo balunga ba pesiye po ete akoka ko sala yango, hein, depuis liwa ya Mbuta Kasavubu atikaka biso, alors ye azwaki le devant pona kosala mosala wana oyo bakulu balunga bapesi po ete akoka solo penda ko remplir vraiment vide wana oyo Kasavubu atikaki bama batata bandeko. J'ai toujours apprécié ton caractère pondéré, calme et poussé, et posé plutôt, je vais dire, que tu as manifesté ces 30 dernières années. J'ai été surpris de la constater comment Ngoma Pezo t'a manipulé comme une feuille morte et une personne manipulable à volonté. Ainsi, Ngoma Pezo t'a conduit dans son opposition aveugle contre Mbuta Sita, le directeur du bureau politique que j'ai envoyé en Europe pour expliquer le projet de société du parti politique Bundu Mayala, qui n'est rien d'autre que les partis politico-religieux Bundu Congo. C'est le directeur du bureau politique de notre parti, Mbuta Sita Sonizeno, à qui j'ai confié la mission d'aménager un appartement de mon palais royal pour que, revenu entre le ciel et la terre, je puisse de nouveau réhabiliter dans mon palais royal. Donc, le grand maître Fumanda Sembe alobi boy. Alobi Mbuta Fula Matingo yozali moto yo na bandaki toujours ko apprécier lolenge na yo etamboli na yo pe mosala na yo, en tout cas obandaki kosala depuis mbula tuku misato oyo eleki. Kasi nazalaki surpris ya ko constater que vraiment yo moto oyo ozali penda donc ya kotelema na bopikiliki okoka kozala solo penda en tout cas manipuler lokola kasa oyo ekufa
na moto lokola nani Ngoma Pezo oyo amemi yo na opposition ya Miso Molili contre Mbuta Sita oyo azali directeur ya bureau politique oyo natindaki na mboka bapaya mpo na ete akoka kolakisa bapaya solo mpena en tout cas mosala ya ngai à travers notre pas Bundu Diamayala. Donc azali directeur ya bureau politique natindaki solo mpena na mboka bapaya mpo na kolakisa bapaya solo mpena en tout cas parti Bundu Diamayala. Koti na opposition wana ya koboya solo mpena en tout cas donc bakoka solo mpena kobongisa ndako na ngai mpo ete nakoka kokita nazonga solo mpena en tout cas na kati ya lopango na ngai. Cette émission aussi, le directeur de notre bureau politique l'a compris avec efficacité malgré l'opposition de Ngoma Pezo, Mputu, Ngwizani et vous-même qui a fait des déclarations très impolies envers ma personne. Mais je vis la main de Mwana Batusi Sila kwa Mbutabasi Sulua derrière vous qui a dit. Arobi mission wana oyo napesaki solo mpena na directeur ya bureau politique Mbuta Sita Sonizono en tout cas asalaki mosala na ye peza malamu na nguya nyonso malgré opposition oyo ezalaki solo mpena na kati ya na moto lokola Ngoma Pezo, na moto lokola Mputu, na moto lokola Ngwizani na yo moko oyo bosalaki ba déclaration mpena ya mabe ya impolitesse epai na ngai. Kasi namoni kuna loboko ya mwana Batusi Sila nayebi te bandeko na ngai bakolimbola ngai Batusi Sila oyo soki ezali moto ou bien ezali expression ya Kikongo bama batata bandeko. Batusi Sila kwa Mbuta Basilua. Donc loboko ya Basilua na Basilua oyo ezali solo mpena na kati wana bama batata bandeko loboko ya moto moko ezali na kati. Vous avez soutenu les bêtises de Ngoma Pezo selon lesquelles je ne nomme que les Manianga. Mais qui a nommé Ngoma Pezo Fumwa Bivanza? Donc le directeur financier, c'est moi, Nemanda Semi, qui l'a nommé. Et pourtant, Ngoma Pezo est un Moyombe. Il n'est pas Manianga. Qui a nommé Mbuta Kibinda Mpanzu Fumwa Sanda Congo. C'est moi, Nemanda Semi, qui l'a nommé. Et pourtant, il n'est pas Manianga. Il est un Moyombe. Qui a nommé Ntoya comme étant le Fumwa Kinabi. C'est moi, Nemanda Semi, et qui l'a nommé. Et pourtant, il n'est pas un Manianga, car il est un Mutando. Qui t'a nommé toi, Maître Fula Matingo, comme étant le secrétaire général du parti Bundu Diamayala? C'est moi, Nemanda Semi, et pourtant tu n'es pas un Manianga, car tu es un Moulemfou de Kasanguru. Qui a nommé Lukombo Fumwa Mikengi? C'est moi, Nemanda Semi, et pourtant il n'est pas un Manianga, car il est un Mumboma. Le grand maître Fumwa Sema Pusana Robi abi o soutenir ba makambo ya mabe oyo Ngoma Pezo epai wapi alobi ete ngai nanomaka kaka na kati na Bundu Diamayala ba Manianga. Kasi nani anoma Ngoma Pezo Fumwa ya Bivanza? Alobi ma Bivanza ingo ba directeur financier.
moto oyo asimbaka mosolo. Alobi ezali ngai fumu mwanda nsemi oyo anomaki ye bamama batata bandeko bana lisanga timati bolimbisi. Et pourtant ngoma pezo donc azali un moyombe, azali manianga te. Alors nana anomaki mbuta kibinda panzo oyo azali fumu sanda Congo. Alobi donc ezali ngai ne mwanda nsemi oyo anomaki kibinda. Et pourtant kibinda azali monianga te, azali moyombe. Nana anomaki ntoya comme étant nani mfumu kinabi. Alobi ezali ngai fumu mwanda nsemi. Alors moto anomaki ye. Et pourtant mbuta toya azali manianga te, kasi azali solo pena motando. Antuni sous alobi nana anomaki solo pena maître Fula comme étant secrétaire général ya parti bundu de Mayala. Alobi ezali ngai ne mwanda nsemi. Et pourtant mbuta Fula Matingo azali manianga te, kasi azali un molefu ya Kasangulu. Nani anomaki solo pena tuka Lukombo fumu Mikengi. Alobi ezali toujours ngai ne mwanda nsemi. Et pourtant nani mbuta Lukombo azali manianga te, kasi azali solo pena tuka un mboma. Alors est-ce que ne mwanda nsemi ne nomme que de manianga? Non. Mais toi maître Fula, l'ami de Kalev Motonda alias Kalev, donc Kalunda Motoba alias Kalev, dont tu es un informateur, tu as suivi Ngoma Pezo comme une feuille morte et tu as raconté tes insanités envers moi à Mbanza Ngungu et à Kinsantu. Le gamin de Fumase Malobi, alors Nayango, est-ce que ne mwanda nsemi anomaka kaka bamanianga te? Kasi yo maître Fula Matingo, yo ozali oyebi yango ke ozali ami ya Kalunda Motoba alias Kalev. Donc Kalev wazalaki solo pena tuka wazali toujours terroriste ya République fédérale du Congo ama tata bandeko mobomi bana somi ya mboka ya Congo. Donc alobi epa wapi ozali solo pena informateur, olandi Ngoma Pezo lokola kasa oyo ekufa, obandi kolobaka makambo ya mabe ya salite pona ngai na Mbanza Ngungu pe na Kinsantu. Maître Fula, est-ce que c'est ma faute si Fumu Kimbangu était manianga? Si Mbuta Philippe Mbumba était manianga? Si Mbuta Matai Mwanda était manianga? Et si Mbuta Metosala Nkembo était manianga? Si Thomas Kanza était manianga? Et si le pasteur Fernando Coutinho était manianga? Si ne mwanda nsemi était manianga? C'est la volonté du Seigneur à Congo. C'est la volonté de Dieu. Alors, Maître Fula Matingo, est-ce que ezali foti na ngai soki Fumu Kimbangu azalaki manianga? Est-ce que ezali foti na ngai soki Mbuta Philippe Mbumba azalaki manianga? Est-ce que ezali foti na ngai soki Mbuta Matai Mwanda azalaki manianga? Est-ce que ezali foti na ngai soki Mbuta Metosala Kembo azalaki manianga? Est-ce que ezali foti na ngai soki Thomas Kanza azalaki manianga? Est-ce que ezali foti na ngai soki pasteur Fernando Coutinho azali manianga? Est-ce que ezali foti na ngai soki ne mwanda nsemi azali manianga? Te, ezali volonté ya Nzambe ya Pungu Tulendo. Maître Fula,
Vous avez commis beaucoup de bêtises pendant mon absence de 2 années. Mais les grands êtres spiritualisés de Mwera Congo m'ont dit, pardonnez tout le monde, mais qui ne recommence plus. Mais toi, Guizani, vous voulez vous en aller? Moi, je ne saurais pas vous soutenir. Que votre volonté soit faite, mais s'absenter à l'anniversaire de Yaya Vita Kipa, je pense que ça, vous avez poussé le bouchon trop loin. Et je ne pense pas que vous êtes irremplaçable. Alors, adieu, Maître Fula Matingo. Le grand Maître Fula Mapusa Nalobi, Maître Fula, osali bambeba ebele na nsima na ngai ntango nazalaki solo pena na kobombama mbula mibale mobimba. Kasi bakoko na biso balunga balobi na nga balobi esengeli akoka kolimbisa solo pena moto nyonso, kasi esengeli bakoka kozongela lisusu makambo na bango ya mabe te. Kasi yo Ngwizani, olobi ke ozali kokende, alors ngai nazali solo pena tuka na mesure ya kokanga yo te. Tika ete liloba na yo ekoka kokokisama, kasi kozanga solo pena tuka na milulu ya Yaya Vita Kipa, nakanisi penza oyo wana ezali penza solo pena tuka kokenda mosika bamama tata bandeko. Kasi na yango nakanisi ete ozali solo penza en tout cas irremplaçable te awa. Na yango nalobi ete okenda malamu, alors Mbuta Fula Matingo okenda malamu. Pona kosukisa bamama tata bandeko, le représentant du grand être divinisé de Congo de Antotila, le grand Mukulu Wamoyo, ancêtre vivant, Nemandansemi, Nemavwemba Kosi, organise une grande séance de prière en la mémoire de Yaya Vita Kipa. Toi Fula Matingo, toi Maître Fula Matingo, avec ton écurie de Ngwizanu, Ngoma Pezo et un prétendu Maître Pascal, vous refusez d'y venir assister, campant dans votre opposition ridicule. Vous avez poussé le bouchon très loin. Adieu Fula, Maître Fula Matingo, Ingeta, Ibobo et Ibobo. Tata bandeko bolimbisi parce que moi écriture ezalaki mpe moke mingi miso esali mwa pasi bama tata bandeko bana lisanga ati misi bana lisanga ati manti bolimbisi. Alors le grand maître Fumase malobi donc ba représentant ya bakoko na biso oyo balunga baza na mokili ya molimo ya Congo ya Ntotela, donc le grand mokulu wa moyo oyo azali solo pena en tout cas koko ya bakoko na bomoi, Nemandansemi, Nemavwemba Kosi, abandaki solo pena koorganize solo pena en tout cas une grande séance ya losambo na lokumu ya Yaya Kipa Vita. Alors yo Maître Fula Matingo na ekiri na yo ya Ngwizani na Ngoma Pezo oyo na oyo moto babengi Maître Pascal, boboyi koya na kati na milulu, botikali na bino solo penza en tout cas na opposition na bino ya kibolole. Alors nakanisi bomemi solo penza likambo yango penza mosika mingi. Alors na yango nalobi ete bokenda malamu Maître Fula Matingo, okenda malamu Ingeta
ibobo e ibo. Voilà, pama batata bandeko bana lisanga timati balandi ya Congo bololo. Wana ezalaki solo pendant en tout cas le message Congo dietu oyo le grand maître fondation makomeli solo pendant en tout cas mbuta fula matingo. Alors totangi yango au plaisir de tout le monde. Alors soki mbuta fula matingo alingi ko réagir aya na kati na Congo bololo. Alors na quand il y a Mondo de Mayala ba oyo balingi pe ko répondre awa hein ko soutenir des manches à le grand maître fondation na ko bwa kaka moto va travailler pendant 30 ans na libanda. Alors ba ya peto ko na bango pe mituna tata bandeko. Malheureusement donc bandeko na biso ba kimaka toujours Congo bololo parce que babanga les francs parler ya mbuta bopere bobala. Il faut qu'on accepte les francs parler. Quand vous avez les francs parler, aux ana bonzambe na kati na ba ma tata bandeko. Ko inangai te parce que naza ko sala mosala ya francs parler. O inangai hein o la kiranga mabe non. C'est franc parler mama tata bandeko. Bosembo ezali solo penda liloba ya nzambe ya punktulendo. Lokuta ezali bo satana. Yango wana esengali kondima esika oyo ezali franc parler oye to tuni mwa mituna o répondre. Alors oya kozala solo penda le premier pona ko réagir pona ete akoka ko solliciter solo penda en tout cas démarche ya ko tuna mituna ba ko répondre bise kozala malamu. Parce que là où il y a la transparence, il y a le Seigneur à Congo, nous disons que la vérité, rien que la vérité, Bangombe, Bazali, Ba Oyo, Ba Banda, Kiko Sambela, Nzambe na bango, comme na le Seigneur à Congo, comme na à Congo. Nzambe à Bangombe, comme na Yahweh te. Soki bo moni Ngombe, azakobe la Yahweh, azakobe nga soki Jova, loba ngombe wana mutu eza kopola mutu neza malamu te ngombe ayebi yango malamu ekenda de génération en génération ke nzambe na bango kombo na ya Congo et puis bakoko na biso ba suspendaka provisoirement ya kobenga kombo ya Congo parce que bandaki komemela bango ba jalousie mingi na ba mabota mosusu yango balobaki ete ngonga yango ekokoma ekoya ngonga wana esengeli bozongisa nzambe na bino a Congo na monoko pama tata bana. Alors un peuple qui dont leur Dieu c'est à Congo, ils disent que la vérité ngai okoki koluka otindika ngai ndengo lingi te na lobaka lokuta jamais na koya koloba lokuta te. Je dirais que la vérité même le grand maître de fondation soki na moni que non esiko eza moi loyenge. Alors je dirais que la vérité pama tata bana komana isanga tumate. Aussi longtemps que vérité est toujours le colon à messa, nous allons toujours continuer kokoba koloba bosembo wana matata. Ato sengi na bande kona biso oyo en tout cas batangi bango na kati na Congo dieto oyo ba solliciter en tout cas le plateau ya Congo bololo totu na mwa mituna matata bande ko bana isanga timati to ko kopanza poke ponke c'est-à-dire bosembo. Voilà mama tata bande ko Congo bololo. Bandeko na biso oyo bakomera nga babi non esengo melisa biso pe Congo bololo na Congo dieto oyo ya mbuta fula matingo Congo dieto numéro nini zana no mama tata bandeko bana lisanga timati noki bandeko batu na ngai Congo dieto numéro koto misato kama mina na zomi na sambo koto misato na kama mina na zomi na sambo 3417. Voilà oyo bakomeli solo pena to ka bandeko na biso ya Bundu Diamayala, l'ancienne équipe. Voilà, maman, tata bandeko. Biso tokoki solo pendant en tout cas, ko censurer loko mon côté, Congo bolo. Congo bolo est libre. Okoya awa, okofuta pe loko te, okofuta un euro te. Ofele, gratuitement. Yaka, zalaka na WhatsApp na yo, solliciter, alors, toko yamba yo, na kati na plateau, to tuni wa mituna, o répondre na mituna, bama tata bandeko wana isanga timati. Parce que ce sont les accusations graves. Ami de Caleb. Caleb, c'était sanguinaire. Hein? Un allié d'Al-Qaïda et à Daesh. Un terroriste. Kalunda Motov, alias Caleb, c'est un terroriste. Pongo Ndeko. Yo keko zara allié à Caleb et à Kalunda Motov. Ouh. Mais ça, accusation trop grave et lourde. Hein? Alors, bah, tata Vandeko Mana et Sangantimati.
wana ezalaki solo mpenza Congo bololo. Alors lobi tokoya na Congo jetu mosusu na likambo etali solo mpenza en tout cas l'état fédéral, la fédération de la République fédérale du Congo yango nde tokolobela parce que toko vraiment tokobeta yango sete toko achever moto babengi Bosembe, un journaliste corrompu pama tata bandeko bana esanga timati balandi ya Congo bololo voilà Congo bololo yango wana matondo mingi na bino banso obolandi biso tokutana na bino mbala nsima tous aussi 3 fois de radio Congo bololo Congo bololo ezali esika oyo bato bakangolamaka. Que le Seigneur à Congo vous bénisse tous, bénisse Fumomanda Nsemi et bénisse la République fédérale du Congo, Ingeta, Ibobo et Ibobo.
Asa, Ibobo, Inagusa kamina karamo, Kinihi kamina karamo, Inoti kamina karamo, Ngaya papa mutawala kanyama. Yo ni pase cuando se queda, cuando te encuentro me sucede, y para sacar cuando lo recuerda. Como yo, kita tahu kami dah rumah, nama rumah makan kaya, kita tidak salah, dan masuk Nekibinda mutawama, na wakundu zilu ya mutawama.